Amen. Libota. Tozongeli place liteya tope enseignement ya dimanche na lelo ezwami na kati na mukanda na Matthieu, l'évangile de Jésus selon Matthieu. Matthieu chapitre 19 verset 14. Matthieu 19 14 etangami na kombo ya nkolo Yesu Masiya na nasala. Nde Yesu alobi ete botika bana mike bopekisa bangote ete baya epai na ngai. Zambi bokonzi na likolo ezali na bango. Amen. Libota. Matthieu chapitre 19, le verset 14. Et Jésus dit, laissez les petits enfants et ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. Amen. Amen. Libota. Livre ya Matthieu et komami na moko parmi 12 disciples au batambolaki na Jésus-Christ. Bazalaki lokola ba témoin oculaire au bavivraki bikamo sinyonso oyo Kristo asalaki. De Christ alobaki na bango ete bokoma makambo oyo tango molimo mosantu ekoya ekopesa bososoli ya makambo nyonso. Amen. Bandeko na Kristo. De mutu akomaki livre ya Matthieu babengi na kombo ya apôtre Matthieu. Lelo oyo molimo mosantu yango esili koya kati na biso à travers liloba na Nzambe. Nde lelo makomi yango ezwi bososoli. Amen. Bandeko na Kristo. Nde Kristo alobi ete botika bana mikie baya epai na ngai bopekisa bango te Zambi bokonzi ya likolo ezali na bango. Amen. Bandeko na Kristo. Botika bana mikie baya epai na ngai bopekisa bango te Zambi bokonzi ya likolo ezali na bango. Mwana mukie o bazoloba ezali mwana mukie ya nzoto boyete ya âge te. Amen. Libota. Me bazolobela mwana mukie ya molimo. Nani azoloba makambo wana pe salemaki na ngonga nini? Kristo aza ko enseigner parole de Dieu. Azosala bikamu isi na ye kati na mokili. Mais mikolo bazalaki tout autour na ye bazinga melaki ye. Bana mikie babandaki koya ebele ete ba s'approcher vers Christ. Ba mikolo bazalaki wana ba empêcher bana wana ya mikie ete bakende pembeni ya Christ te. Amen. Libota. Mais Christ asengi ba mikolo wana lobi ete botika bana mikie oyo bo empêcher bango te. Botika bango baya epai na ngai Zambi bokonzi ya likolo ezali na bango. Amen. Libota. Est-ce que Nikolo baya ki wana bokonzi ya likolo eza pona bango te kaka pona bana wana motuna. Amen. Libota. Christ lelo ezo représenter image ya Dieu le Père créateur Nzambe oyo asali biloko nyo. Christ ezo représenter image ya liloba na Nzambe pote mokili esalemaki na liloba. Amen. Bandeko. Et yaki Kristo kati na mokili ezalaki directement présence ya parole et sa pareta ki kati na mokili ezalaki directement parole faite chair. Mais tili lobango eyaki mikolo bazinga melaki yango. Mais ba pêchaki bana mikie ete ba péché tout autour ya parole de Dieu te. Mais Christ asengaki ete batika bana wana ya mikie baya epai na ye. Bana wana ya mikie image ya nini? Bana wana ya mikie ezali image ya moto oyo asosoli liloba. Ezali image ya moto oyo ase andimeli liloba. Ezali image ya moto oyo ase soumettre apesi nzoto na bomoi na ye kati na liloba. Amen. Bandeko na Kristo. Pe bana wana bayaki epai na Christ. Christ ayambaki bango, amemaki bango pe atiaki maboko na ye likolo na bango, apambolaki bango. Amen. Libota. Pourquoi dimanche ya lelo liteya enseignement eya kati na mokanda na Matthieu pe ete botika bana mikie bo empêcher bango te baya epai na ngai Zambi bokonzi ya likolo ezali pona bango. Mwana mukie de nani? Amen. Libota.
Pamba te ti liloba ye nango kati na mokili. Liloba eyambi motonyo. Liloba eyambi batonu ya lolenge nyonso. Liloba eyambi bato ya mabe. Liloba eyambi pe bato ya malamu. Liloba eyambi bato ya désordre. Liloba eyambi pe bato ya ordre. Amen libota. Pamba te moto nyonso na mokili oyo asalemaki epai na Nzambe abwakaka moto te. Ye alingi moto nyonso. Ye alingi pe moto nyonso alingi pe moto nyonso azala na nzela ya malamu. Ata mokili baboyi yo, ata mokili bayini yo, ata mokili babwaki yo, Nzambe na yo liloba oyo kobwaka yo soki moke liloba oyo kozwa yo pamba te salaki yo. Pamba te tata moko te moboti moko te to mama moko abota mwana na ye bongo abwaka ye. Nde liloba ye pote ramase elokota bato nyonso tu ya mokili oyo po basalemaki na Nzambe. Soki bato nyonso na mokili oyo bazalaki malamu, nde Kriste alingaki aya te. Kriste ayaki po na nini? Po na bato mabe na bato malamu babika. Pela moko lelo pe eglise liloba na Nzambe ye po ete bato mabe na bato malamu nyonso bandimela Nzambe baye ete Nzambe ya solo asalaki likolo na se yende liloba. Amen bandeko na Kristo. Amen, peuple de Dieu. Nous allons appuyer le prédicateur avec 2 références. Marc chapitre 10, le verset 13 à 15, en ce qui concerne les petits-enfants. Si nous trouvons les Saintes Écritures, nous allons lire au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On lui amena des petits-enfants afin qu'il les touchât. Mais les disciples réprirent ceux qui les amenaient. Jésus, voyant cela, fut indigné et leur dit: laissez venir à moi les petits-enfants, et ne les empêchez pas, car le royaume de Dieu est pour ceux qui les ressemblent. Je vous le dis en vérité, quiconque ne recevra pas le royaume de Dieu comme un petit enfant, n'y entrera point. Réalisons pour une meilleure compréhension Marc chapitre 10, le verset 13 à 15. On lui amena des petits-enfants afin qu'il les touchât, mais les disciples reprirent ceux qui les amenaient. Jésus, voyant cela, fit indigné et leur dit: laissez venir à moi les petits-enfants et ne les empêchez pas, car le royaume de Dieu est pour ceux qui les ressemblent. Je vous l'ai dit en vérité, quiconque ne recevra pas le royaume de Dieu comme un petit enfant, n'y entrera point. Deuxième référence, prenons le livre de Matthieu, le chapitre 13, le verset 47 à 48. Si nous trouvons les Saintes Écritures, nous allons lire au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Le royaume des cieux est encore semblable à un filet jeté dans la mer et ramassant des poissons de toute espèce. Quand il est rempli, le pêcheur les tue et après être assis sur le rivage, ils mettent dans des vases ce qui est bon et ils jettent ce qui est mauvais. Réalisons pour une meilleure compréhension Matthieu chapitre 13, le verset 47 à 48. Le royaume des cieux est encore semblable à un filet jeté dans la mer et ramassant des poissons de toute espèce. Quand il est rempli, le pêcheur les tire et après être assis sur le rivage, ils mettent dans le vase ce qui est bon et ils jettent ce qui est mauvais. Amen. Amen. Libota. Royaume des cieux est à l'oppo la filet. Babouaki na kati yama. Raisonnez tant babouaka ka filet na kati yama. Ne balé. Pêcheur abouaki filet. Est-ce que filet wana? Et quand on a bambisi, et soit qu'on a bani. Amen libota. Et ben na kana banzete, na matiti, na bambisi ya bikie, na bambisi ya minene, na mabanga, na basalite nyoso ezaka na mai, et quand on a kanafi, pêcheur d'état mwako benda yango, a trié bambisi ya malamu a tiepai, a zui basalite wana pe asali nini, a boaki. Lelo filet ne église liloba nanza ndenge ye na mokili ebwakami ekozwa ekelamu nyonso oyo esalemi na liloba. Amen libota. Ekozwa bato ya malamu, ekozwa bato ya mabe, ekozwa bato ya komikitisa, ekozwa bato ya komitombola, ekozwa bato ya lolenge na lolenge. Me ye moko nkolo oyo asalaki bikelamu nyonso tango akoya kosala triage na filet akopona bato oyo basaleli liloba na ndenge ya solo, bato oyo bandimeli liloba na ndenge ya solo,
bato bazali intéressé ete epai na ye nzambe akozwa bango akotia bango esika moko pe akozwa baye bakomprendre liloba te akozwa baye baza na komitombola akozwa baye bazali na lolendo akozwa baye balingi kobongola mitema te akotia bango mosika. Amen libota. Me ye abengi motonyo sikoyo tala ozali bisi oyo pécheur azosepela na yango. Amen libota. Référence ya liboso balobi ete royaume des cieux ezali na moto oyo aza mwana mukie te me akomi semblable lokola mwana mukie. Est-ce que mitala yo moko spirituellement est-ce que okoma semblable lokola mwana mukie? Et pourquoi bazwa kaka exemple ya mwana mukie? Raisonnez mwana mukie bakoki kozala mibale misato babundi bazokisani même pota bapara bino bokoti makambo wana bokaboli bango bopekisi bango ete basakanaka lisusu te. Mais après quelques minutes bomona bana wana basali nini basakani babandi lisusu tosakana. Amen libota. Mwana mukie azalaka na kanda ya moninga te. Et raison pour laquelle le sabo oyo l'homme de Dieu aye nango après banda tolobaka oyo azana ngamuna moninga basani basenga na bolimbisi basukola makaka. Et raisonner motema na yo ozali mwana liloba ti lelo na kati na yo ozalaka na problème ya mutu te. Est-ce que ozalaka na makaka ya mutu te na motema na yo? Yo soko zwi likambo olobaka ngana mutu wana tokobongisa tokosololaka ati na cimetière. Nani ya émission ke na cimetière batu bakendaka kobongisa? Ndeko bongisa na notambo ozali na bomo ina moto nyonso luka kimia na moto nyonso petolama liboso na yawe bongola bizaleli na yo belobi te ke ndenge si okoli ozonga lisusu mwana mukie. Non, lata motema ya mwana mukie pamba te komami na prière du peuple ete mwana mukie na moto ozala nini akokamba bango. Lata motema oyo ezalaka epai ya bana mikie bazalaka na bolingo envers bango. Mwana mukie soki asi asali camarade na moninga soki amoni ete akozala malamu te soki amoni moninga ne akomi na esengo. Mwana mukie atalaka te lobi na kolia nini amitungisa makapona biloko mokili ote. Mwana mukie ayebi kaka ke tongo soki etani na kolia nyonso na koyoka nzala na kolia me biloko oyo aliaka yebaka te sika nini eutaka. Amen bandeko na Kristo. Mwana mukie ndenge aza wana ato obeti ye sikoyo obeti ye olalisi ye podi nakolela na ye wana soko bengi lisusu yaka tellement za mwana mukia osani akoya no sipe bombo pesi enda kolela bombo azwipe abandi kolia pe bombo ma bosa ni ki obetaki motema wana nzamba zo senga ete ezala kati na basambeli ya liloba. Amen bandeko. Motema oyo ebombaka makaka te. Et puis liboso ya nzambe moto akoki komitombola te. Liboso ya nzambe biso nyonso tozali ba. Est-ce que mwana mitombolaka liboso moboti? Tosengeli te tomitombola liboso ya nzambe. Liboso ya nzambe sengeli tozala kaka bana mikie. Mwana mukie bikitisaka liboso mokolo na ye. Ndenge pe lilobo ezali nkolo na biso. Esengeli tobikitisaka liboso ya liloba oyo. Babengi yo mondimi. Mayenyoso lilobe solo besengeli yo ndima. Babengi yo mwana liloba. Mayenyoso lilobe zo sengeli yo kokisa yango. Mayenyoso lilobe senga pa na yo sala. Mwana muketa baparamba edikaka ye. Soki bapekisi ye likambo ya mabe kosala te akosala te. Akobanga baboti na ye. Soki bayebisi ye likambo eza malamu salaka yango tout le temps akobanda kosala poete atosa baboti na ye. Pena suka azwaka lifuti na yango. Pela moko pele lelo biso tozali bana ya liloba. Esengeli tosala kama nyonso ya malamu oyo liloba ezosenga kati na biso. O nyonso to ya malamu l'homme de Dieu ezosenga kati na biso to pratikaka yango. Poete lobi tomona bonheur ya liloba oyo. Amen bandeko na Kristo. To raisonner siko mwana tango monaka papa na ye. To mama na ye tango abimaki akendaki. Mwana tikalaka na mawa. Mais si kota monaka papa ye mwana tondisa mangana nini?
Nesengo na motema. Papa, aïe aïe aïe, andi papa. Nenye mokope l'homme de Dieu. Kalate. Makolo na eza déjà na nzela azoya. Et c'est Dieu te biso bana to sa nini. To yambaye. Semaine où tozo banda déjà kozala kati na biso papa na biso. Et c'est lui to organiser mon diminution surtout to yambaye na motema moko. Papa te na Bible lobi c'est lui qui reçoit un prophète de Dieu en qualité de prophète de Dieu. Azwa kalibonza ya ba prophète. Et c'est que si ko oyo to yamba l'homme de Dieu peut to zwa lipamboli wana o papa boye la biso. Men bana na Nzambe. Papa peta ngoyaka atiki bana. Est-ce qu'il y a ka maboko pamba? Amemela ka bango bonbon, amemela ka bango jus. Nenge mo rappelle l'homme de Dieu azoya la biso lipamboli. Et c'est qu'elle to bénéficier na lipamboli wana. Soki papa ya kutiyo makambo lobaki osala, ososali ya moto osala désordre. Est-ce que papa ko peso sou bonbon? Akozala na kanda na yo. Et c'est qu'elle to tabola na kobanga Nzambe pas battre l'homme de Dieu ti l'obéir. Et ça pour enseigner biso kaka la crainte de l'Éternel. Biti ya lobezali nini? Moto alongwa na mabe asala mala. Objectif à lobezali nini? Nini monyo soto mokili oyo bika mokolo asuka e mona elongi na Nzambe. Neto simba liloba, tolanda liloba, to minengele to bongisa motema na biso. Soki liweye lelo kozala wapi? Bongama, bongisa, lipetola liboso na Nzambe, zonga mwana mukie, tika makambo nyonso tu ya mokili, la nanzela ya Nzambe po ete mokolo asuka tokota na bokonzi na likolo. 7e trompette.